Mbwa musenzi niama awabenga nga mpe zozo amoni nga camarade na ye kizengi niama amoni nga moto ya niveau na yo mbwa hein? Yo Didi Stone okoma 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 komona papa na yo lokola demon na yo lokola, lokola ennemi na yo. Yo oza mwana liboso, mama na yo na tata no basali divorce hein? Yo Didi, yo te mutu na, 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 na YouTube oleka na YouTube, yo mwana oza makomila lokola girafe. Yo Didi Stone oza koloba pe ke eh, icone icone ya musique africaine Fally Ipupa, icone ya musique j'ai nommé hein? Donc yo kanisa makambo ozosala po eswaka Koffi Olomide, oza maudite hein? Oza maudite Didi Stone. Yango wana Kolomwani, bravo Kolomani. Oyo mosusu oyo Ridi Lumbe asibisibi yo Didi hein? Hein? Ridi Lumbe asibisibi yo, okoki kokɔta ti epa basonia kuna, epa basonia pembe, epa basonia pembe kuna, okoki kokɔta na bilanga na bango kuna. Omoni nde Ridi Lumbe ndenge adobe dobe yo ti hein? Ridi Lumbe asibisibi yo, oke kuna bandi kolelalela eh, ozomonisa nga pasi eh, ozo na ye awa nafuti biye nalandi yo awa na Kinshasa eh, yo oyebaki te ke Ridi Lumbe abimaka na basonia? Oyebaki yango te? Oyebi ti okomi kabi bazolalalalala. Tala ndeti joueur, joueur mpenza, joueur oyo mpenza, mwana oyo mpenza, soki ozalaki respect joueur yango Kolomwani omonaka ata Keina te, mwana lokola Keina na Kolomwani elinga kosimba eh? Bana ebele, yo soki omonaka tata na yo aemilia yo mpona Kofi akóma na Cindy Le Cœur, ebongo sikoyo mama Amida Shatir, bandeko toloba na logique des choses, mama Amida Shatir, mama Amida koloba nini? Mama Amida likolo nango metiola mwasi ya pembe. Bonsoir Kiza Lobenge. Mama Amida bakenda kozwile mbanda ya mwana ntsuka. Quelle humiliation! Bandeko tozala tozala sincère. Mbanda lokola mwana ntsuka na mbanda lokola Cindy Le Cœur. Okopona mpenza nani? Mama Amida papa chéri JB Mpiana aki donc mama Amida baseri wana yokaka ke mbanda ne mwana ntsuka. Oyebi kokoki komisala mabe. Hein? Oyebi kokoki komisala mabe yo Didi. Yo soki neti Koffi Olomide akendaki kosente mwana lokola mwana ntsuka, mwana ntsuka tomona biso nyonso ndenge basandra lina bazalaka na basi ya kitoko, oyo mosusu wana abina pa badanseuse ya solosolo, basi kitoko, mais papa chéri ake kolanda niabu ya mwana ntsuka. Mwana ntsuka aya aya na aya wana aya epai ya nani? Epai ya papa chéri. Soso tomona mwana ntsuka maboko salite, mwana ntuka, mwana bato ya mike ni mabele na tolo wana eza kindoki, makambo papa chéri asala ti. Me mama Amida na bofingaka Amida, Amida ndumba, mama Amida supporte makambo ebele pa papa chéri. Ata ndeti motu lokola nga, mobali ake kolingela nga mbanda lokola mwana ntuka ere wana, mwana ntuka ere wana, mwana nsuka kutu ya sikoyo na kaka asukwami kaka te, aza meme mpaka na niveau te ya Daida hein? Keina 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 na, na nani oyo na, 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 na leki na ye baza na meme situation na yo ti hein? Keina mpe mama na bango na papa bango balobanaka te. Est-ce omonaka Keina ata Niki Menga? Niki Menga, c'est normal. Niki Menga ye mosusu aza na bazuwa, mobali na atika ye, aza na bazuwa. Basi mosusu bakoka kosupporte te mobali atika ye. Niki Menga soki asalaka bacrise ya jalousie na ye, eza Niki Menga asalaka makambo na ye. Est-ce yo omonaka ata bakwetaka bakeina oyo Niki Menga asala video, bana bafai na salon, bato boloba yango eza buzoba? Oyo Niki Menga afai na azosala bavideo, mwana ne Kelia afandi na mesa azomela ti ba, ndeti ngai nafai na kati ya ndako ti naza na salon naosala live nango, soki naa na cuisine, soki mwana ngai aleki azozwa mai ne azomela, soki afandi wana ngai naosala bavideo na ngai, donc mwana na ngai aleka su te, mwana ngai aleka su te. Et puis bana Niki Menga baa bamineur te. Toyebi biso bamama africain, bamama congolais, est-ce soki mwana yebi biso mama tozalaka na mona, soki opekisi mama kosala boye te, obenga mwana impoli, or ke mokambo so mwana opekisi mwana na raison, molobake mwana aza impoli. Biso bamama baafricain tolinga na bana biso bareproche biso. Sikoyo bino bolinga ye nini? Kelia usoti ya na ye Keina banda kofinga Niki Menga, eh? Banda kofinga mama bango Niki Menga. Hein? Totuna bino ti. Hein? Bato botala na YouTube te mwana oyo Didi Stone. Ye moko aya na réseaux sociaux. Aloba yango akoma ngo tina Instagram na ye. Aloba nini? Aloba mama na ye, ye moko afandisa mama na bango na papa na bango. Ayebisa papa na ye Kofi, ayebisa mama na ye, abi mama, lokola heure nyonso na papa boyokani eza te lokola bino baye na papa bozoswanaka heure nyonso. Hein? Ye, ye nde asenga mama na ye, abi, as, abi na mama na ye ba divorcer na papa dans l'amiable. Ye mutu eza yango bino ba mama eh, tala ba mama boza awa eh, naopesa bino conseil gratuit. Omona oswanaka na mobali no na miso ya bana, bana pe balembaka. Omona bana balembi, bana botraumatisaka bana. Bana poto omona bana tobotaka baza mentalité moko te na biso. Omona oboti mwana poso mwindo kasi mwana na mentalité mindele aza mentalité moko na yo te. Bana mosusu omona amona kaka mama ozolela, mama ozolela, yo pe mama ndeti ba mama lokola balia akenda de kokoche bana, akenda de koloba lobaka mabe nyonso Kofi asalaka ye. Sikoyo bana bakoloba nini? Mama boma libala eza conseil oyo Didison apesaki mama na ye. Hein? Eza conseil oyo Didison apesaki mama na ye. Hein? Siko Didi, oza mwana moke te Didi Stone. Esi obazwa olalaka na mibali Didi. Oza mokolo Didi Stone. Yo moko opesa mama na yo conseil, oloba na mama na yo akabwana na papa na yo. Hein? Oyo biso basi, oyo biso basi toyebi très bien. Hein? Oyo biso basi toyebi très bien, mwasi soki yo moko oboyi libala, en tout cas makambo mobali oyo ex na azosala etali yo te, po biso basi tolinga te baboya biso. Mwasi nyonso ayebi yango. Mwasi soki yo moko otiki mobali, omoni ba tata bosalaka très attention. Omoni mwasi soki ye moko abengani mobali alembi, oseke atondi atondi atondi, mwasi soki ayebisi mobali esili abengano, mwasi abimisaka na motema. Boyebi yango ba mama. Hein? Yo, yo nani, yo, yo, yo nani, yo Kevin. Oloba yanga ozalaka tanga lobango tufi no nyama. Bino ba misusu boza awa, boyebi ka boyeka TikTok siko. Biso to uta YouTube ti. Hein? Biso to uta YouTube mbwa nyama. Hein? Didison alobi mama Rifa pa yaki koloba ngo mbwa nyama. Azotuna nga pe ke yo oyebi tanga lo bongo naya koloba makambo oyo nga nayebi te. Hein? Ye mwana oyo ye moto alobaki akabola mama na ye na tata na ye, ye mo moto aloba ngo akabola mama na ye na tata na ye mpo amonaka humiliation mama na ye soit disant mama ali ayebisaka mopao ke abengana Cindy. Hein? Eloko eboma libala na bango base nango eza Cindy. Mama ali abandaki kosupporter Cindy te. Hein? Mama ali abandaki komona lokola eza humiliation grave. Eloko pe esaka botala lokola mama Sylvie Mampata. Hein? Nga nalobaka libala ba star wana oyo bolandaka na ba star, basi les plupart ya basi ya ba star wana bafanda na mibali na bango si batimba. Mampata akenda kotangisa bana na Amérique. Mampata aza heure nyonso azala na mobali ne na Kinshasa. Mama Lia mopa wana na mbongo. Hein? Basi mingi ya ba ministre, basi mingi. Mama Lia préférera afandaka ne na France ka afanda na Kinshasa. Akoka ne vie Afrique te Mama Lia. Bo excusez, bo toloba na logique des choses. Alia atika mobali na ye, mobali oyo aza mobali ya star. Hein? Bonsoir fils Tambuku. Mobali oyo aza mobali ya star. Yo moko otiki mobali. Bino boyeba yango te ba relation mingi ezalaka ndeti mobali mibali oyo bazalaka neti mobali aza ba possibilité. Ba relation mingi boloba na toloba tokosana te. Ba relation mingi oyo ezalaka ke mobali atinda na poto. Oh ma femme eh, mobali aza na mbongo. Abi mwasi na nga, mama bana kende otangisa bana na poto. Mibali wana suka suka omona atika atindo na poto. Oke kotangisa bana, ye atikali kuna, atikali na likangu na ye. Mabala wana etambola nango bien te. Yango wana conseil gratuit, soki omoni mobali no aza na ba possibilité, nde meme na Kinshasa wana eza na ba école français. Hein? Mike Kalambay alongola bana Peniel na Amérique. Babi il paraît Mike atangisa bana na école américaine. Baekole français eza kuna, baekole belge eza kuna, baekole ya kafukafu, mbongo no kaka. E ndeti mama Olive ake, namonaka documentaire mo ba mama Olive auti kozwa mwani na classe, hein? Bonsoir 100%, hein? Eza ye moko motu libala ya Alia, mpo Kofi azali korespecte mama Alia loka likambo mosusu. Ata via banda kosala makambo ne kolalala badanseuse, makambo ne asalaka na, kasi Kofi Olomide ande korespecte mama Alia ata mokolo moko te. Botika komona Cindy, hein? Bonsoir, bonsoir, eh, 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 papa Chuke, papa Chuke, eh, eh, okoma nani? Li, eh, eh, nani? Limbo, Limbondo, hein? Cindy Le Cœur ata mokolo moko te. Cindy, bato nyonso toyebaka yango ke Cindy, Kofi adamaka ye, vie na biso abimaka na Cindy. Mais e moko bato baloba, ah, eza yango balaison di kaka ndenge vie amesaka kododa badanseuse, seke mpe adodaka Cindy. Ezalaki mpena officiel te. Cindy azalaki na respect mama Lia. Ata mokolo moko te Cindy aya kochrétien mare Alia. Ere wana kutu Cindy Le Cœur, ata bato banda koluka Cindy, Cindy azalaki ta na réseau sociaux moko te, ata o Facebook Cindy azalaki nango te, azalaki ata na nani. Tala, bima na yo awa, eh? Ozobanga nini? Zala, zala nani, eh, zala juste, eh? Ah, banda kopesa Cindy, eh, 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 babise ba nini en public tribunal. Ma chérie, lokwa yo ozomona nga ake, ngai nazokotela Cindy. Ngai na bino bozalaka bepwani. Ngai nazotia likambo na likambo na place nango ti. Nga so nazalaki mama Lia, eh? Omoni nga so nazalaki mama Lia, Cindy nde alinga akima mpo libala mama Lia na Kofi Olomide. Yoka si bama ba, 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 Sylvie Mampata wana, bama Sylvie Mampata wana, eh? Ndeti yo mama oyo oza na, na tia wana monene, mama oza elongi, elongi ekomi okaki seke na tioko ebeta, oza na cancer ya makasi. Mama oza mama mokolo, oza kaka mposa na finga yo. Mama ozobanga nini, hein? Didi travaille son argent, laisse la, laisse la tranquille. Mama oya telema zoba zoba, oya mama mokolo. Ntango nakofinga yo, ekomi o tribunal afinga ya bato. Ngai nazoloba makambo na ngai, ozobanga nini? Laisse Didi tranquille. Mbwa nyama, mama oyo, mama kizengi nyama. Nga mama, soki okoti oyo respecte nga te, nakofinga yo. Ntango ozokota a se respecte, to se respectane. Babi respect eza réciproque. Ozolanda, hein? Tozoloba na logique des choses. Libala ya Alia na Kofi Olomide, libala wana, hein? Hein? Nafingi ye pena, nafingi ye. A eza église te, hein? Nazoloba yango na logique des choses. Libala ya mama Lia na Kofi Olomide ezali kodefendre na ye moko, ezali kodépendre na ye moko mama Lia. Mama Lia ye moko, soki atiaki pena, atiaki pena Cindy leke ya chaleur mosukusuku mpo kotala boye Kofi nani, Kofi Olomide azali korespecte mama Lia. Mibali bazalaka na bango bongo. Mibali akoza mobulu, me azaka na mwasi ne moko oyo arespektaka. Mibali bazalaka bongo. Eza mibali na biso na bandako ti, eh? Bamama, boloba na logique des choses. Eza mibali, eza bapapa na biso na kala. Papa kozala bamakangu ne libanda, me mwasi na ndako akopesa ye valeur makasi, apesaka, arespektaka ye. Akoyoka ke mwasi na ndako ayoki azwa ye likangu moko, aye mosusu akolinga kutu te mwasi na ye bata mwasi na ayoki respect. Eza respect na mama Lia azalaki nango mpa Kofi Olomide. Bino si bomona Kofi Olomide azoridiculize mama Lia, azo kozanga mama Lia barespect. Aza kutu koloba mare palin mokarame, mare asukaka kaka na balcon. Mama Lia azalaki lokola princesse epa Kofi Olomide, mpo kaka makambo oyo Kofi asalaka, mpo kaka aza star. Mibali na biso ebele na bandako baza mobulu kaka ndenge bamisie baku baza bamusicien ti. Bamusicien oyo bozomona oyo, bamusicien oyo bazwaka meme batentation, basi mosusu baza bango mo bakendaka kolinga bango. Bamusicien oyo, soki kutu bapaster, bapaster ebele na baeglize bazwaka batentation. Bapaster wana bomonaka bapaster, hein? Bapaster wana, bapaster meme na bakati ya eglize bazwaka batentation. Bapasteur ebele, omona basere ebele, bamona sere azoya kotante pasteur na eglise. Bapasteur wana badodaka dodaka dodaka basere na bakati eglise, y compris bakofi Olomide, hein? Badanse wana nde babinaka wana, balataka bacycliste, azobina, azonyoma loketo. Baza na bango to bato ya Nzambe o oh, so nasali boye, baza na bango bato ya Nzambe te. Miziki bango babinaka miziki ya séduction, makambo basalaka, bazwa mpe batentation ebele eutaka parci par là, hein? Sikoyo bino bolingaki bolingaki sikoyo Kofi asala nini? Ye Aliya wana fala zonga Kinshasa, akende kofanda na mobali na ye, eh? Ake kofanda na mobali, aza française ti. Ye Aliya wana aza française ti, eh? Soki ke amonaki ke amonaki ke mopao mobali na ngai aza mobulu, eloko nini alingaka asala? Alingaka azonga Kinshasa, eh? Mobali, bapesa mobali interdiction, bapesa mobali no interdiction, akokota akokota Europe te, akokota France te. Yo antaki oza française, oza sans papier te. So obaki oza sans papier, oza na mikanda te, oya eza te. Aza française, akoki kozwa avion na ta nyonso alingi, mbongo mpe ezangi te. Yo oyebi te ke mobali ndenge aza na mobali azwaka affection na moto azomona chaque jour. Mibali balokola bana mike ti, hein? Mi, mobali aza lokola mwana moke, mobali azwaka affection na moto azomona heure nyonso. Koffi Olomide azalaki azalaki na Cindy heure nyonso, butu moi aza na Cindy Le Cœur. Cindy alambelaka ye, aliaka ye moko. Mama alia, moto akabi libala na ye. Sikoyo bino bolingi nini? Donc bama Sylvie Mampata, ma Sylvie Mampata ndenge akenda akenda Amérique wana, bana so bazwi ka vacances, ma Sylvie kuta mo bayaka ko bayaka kosala ba banini. Ma Sylvie omona bi na ye kaka voyage na ye kolambela ya Noël, hein? Ma Sylvie koyaka boye na ye kolambela ya Noël, azwi biloko, abi na tikitiki biloko na babol ya Noël. Alingaka mikungu ya Noël, alingaka misili ya Noël, alingaka pondu ya Noël, aliaka mbika. Alambela mitala babol ebele, atie na congélateur. Abi mobali na ngai soki alingi achauffe, chauffe, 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 azangisaka te. Abi bana si bakoli, natiki bagladi na Amerike, ngai na ye. Aliya akufa kumputu, afandi na ye na poto. Mama Aliya afandi na ye na poto, afandi na ye na poto. Mobali bapesi interdiction, afandi na poto, afandi na poto. Toloba sikoyo nini? Seke ye moko abande kolinga nde mobali te, hein? Et puis d'après tout, babi soso aliaka ntaba, aliaka kaka pena singa, pena singa na ye, hein? Sikoyo ye moko Cindy Le Cœur ayembaka, asalaka nyonso tu abongo. Sikoyo ngai moko ebele boza bofinga Cindy Le Cœur, combien de personnes? Mwana motu mosuku tozalaki boyi boni na yo, eh? Mwana mosala na yo alingi mpe patron azwi mpe libala. Yo nani nani patron oyo babengani yo na libala boye, azwi mosala, boyebi te mutu. Bato ebele baza awa bakoma basi ya bachef na bango ti secrétaire alinga ye na chef. Bongo bino bobengaka Cindy leka aza boyi, aza boyi par rapport à quoi? Cindy abanda kosokolela Didison bacaleçon, Cindy abandaki kosokolela Alia bacaleçon. Oyo bobengaka azaka boyi, aza boyi par rapport à quoi, eh? Eza lokola couple ya Koffi Olomide na Cindy eza lokola avocat na avocate, Eza lokola avocat na avocate. Oza na mobali avocat, yo mpe oza avocate, eh? Bobenga ye aza mwana mosala boyi, seke bafali mpe bafali mpe bayemba mpe bafali basoleil wanga, eh? Bagipson bababia, eh? Mpe asoname bango mpe bobenga bango bana misala ya Kofi. Baza batravailleur, baza bato oyo baza en collaboration, eh? Bino boyebi nde bobenga Cindy boyi mpona kohumilie ye. Boyi boyi, soki nayebi te soko est-ce Cindy aza kosokola bacaleçon, bacaleçon alia na Mont Fleury, eh? Boyi oyo bolinga bosala lokola Cindy na banda kokende wenze. Ali asali liste, asali liste, akomi na papier: Cindy okosomba tomate, osombi matungulu, osombi boye. Wana nde babenga yango kiboyi boyi na kati ya ndako bone na bango, eh? Didison asumbi, ake olongole, ake olongole nie na masoko, ake kosubisa Saint James. Bongo nde yango tobenga tobenga kiboni kiboyi ti, eh? Bongo nde tobenga boyi ti, eh? Ye Didi aye koyebisa bino soki si soki si Cindy asokola ye asokola ye masoko ou soit ye alia ye aloba soki soki si Cindy asokolela asokolela ye ba caleçon ou soit ti Cindy arepasa bilamba na bango oyo balataka bazalaki na baboyi na bango kuna na Mont Fleury. Cindy aza boyi na bango te, hein hein. Cindy aza boyi na bango te. Likambo nini? Likambo nini? Bino mo bolobi Ali aboya buzoba, ye mo moto aboyaki libala. Mpo soki ezalaki mpo na Koffi Olomide libala ne elinga osila te. Ye moko moto alobi ke lokola biso ngai ata nga biso nyonso to felicita Aliya. Tobi Aliya aza mille esprit, aza mwasi oyo alinga ne buzoba te. Aza ba genre basi oyo mobali opati pati aboyi yo, asali ki grande dame. Asali ki grande dame. Me makambo oyo Aliya osalaka, oyo mwana na yo asalaka, esopa ko Aliya, esalaka ke posa Koffi esila yo te. Mpo nga so naboyi mobali ko, eza namoni na makangu ne bakiti bamati baosala kisefe, nakokipe bango te. Mpo makambo eza lokola yo otiaka otiaka nini soki batiaka nini tiaka tindika. Makambo oyo yo Ali osalaka ezalaka ke yo moto otinda mwana Didi. Mpo soki ozalaki mwasi moko boye mpenza ose respectaka, oyo ozosala wana ezokitso Aliya, okoma lokola femme, osalaka lokola oza femme légère. Esopaka yo mama Aliya. Didi Stone akoma ti na niveau ya kotiaka Cindy Leke na Instagram na ye, afingaka Cindy. Koffi Olomide asali likambo boye, asali live kuna na Cindy, aye aye kofinga. Seke ezo koswa bino na makambo kizengi ya tente de tente. Soki nani tonton de tonton na bino wana azaka aza munoko lokola lutu ya libaya. Nani Clempe Lembila. Clempe Lembila su kizengi munoko masebe. Aza nyonso na makunza nyonso Clepe Lembila na mandefu makunza nyonso ekomi fufu na fufu nyonso pembe. Clepe Lembila munoko basoi, soki azoloba munoko basoi, munoko soi soi, mbula ezobeta abetaka mbula na munoko. Clepe Lembila munoko soi, Clepe Lembila zoba, Clepe Lembila. Bosali nyonso mpo boyokisa Koffi motema pasi. Koffi aza kaka osali nyonso. Clepe Lembila ole oke komema Aliya oyo azalaki Fally abandaki korespecte, oyo Fally abandaki korespecte, abengaka abengaki mare ole ntango yo Didi yo makolo ka girafe. Ntango bino bozo komema Aliya na concert ya Fally, Fally bozwila ata bozwila ata place moko beya bofandisa ata na VIP. Oyebi Aliya ko Aliya atemi lokola kizengi na mwana Didi Stone na fulu mpenza wana ko Aliya ndenge esopa yo Aliya. Et puis Fally abeti okakipaka kokolo. Oyebi Nana Ketchup afanda na VIP, Nana azomela champagne. Aliya ndenge esopa yo jour ya concert wana. Aliya modèle omikitisa. Bonsoir mama Lorraine. Aliya modèle omikitisa na concert wana, nga kuna nakanisa ndenge ozalaki liboso liboso na place ya kofanda eza te, otemi liboso liboso na babwaka ata libanga. En respect na mama na nga mama Aliya aza wana, namoni mama Aliya, respect respect na mama Aliya. Babeta okakipaka kokolo moko Aliya, ozwaka kipaka kokolo moko babeta na concert wana. Sikoyo concert wana oyo wana oyo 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 bokendaki wana Lia, eh? Bokendaki ko na kanke bokasi lokola ekoyinda, ezaka nde bosala ye wese na nini na nini na Adidas Arena. Donc concert wana bokanelaki yango, Alia akoya concert, Alia na Didi bakozala. Donc bosala wese moko, boke concert ya Koffi Olomide, concert ya Fally esimbi te, esopi bino soni. Bofuti su ticket, boke susu kuna na anniversaire ya Mida, okonse lokola Amida na kamere ozwa mobali kuna, mobali ya mokonzi. Ali ozotula kaka Alia, zongela mindele ti oza metisi ti, eh? Okenda kotikaka mwana okota akenda kosala, akenda kosala soki kimaneke kuna, okenda kotika mwana ozwa ata bosi moko to aleki Koffi na mbongo, eh? Sala lokola lokola lo, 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 lokola nani, lokola Amida. Amida azotula te, Mama Amida lelo soki atiki Kamere akobimisa su bor akanda mama Alia. Nga na respectaka Alia. Na respectaka nani? Bo excuse nga kaka mama Amida. Eh, kaka Amida na ndenge mabe te. Et puis Amida asalaka kibula te. Amida aza na soki abimi na ndako oyo, et puis Amida akendaka mabala nyonso akendaka kokota babalaka ye. Amida s'imposaka. Amida koto nyonso akenda Didi Kinwani abala ye, akenda na Brazza babala ye, Amida babalaka balaka ye, akepa Kamere, Kamere abali ye. Sikoyo yo yo Didi Stone makolo milayi, yo moko Didi Stone etula nzombo. Hein? Didi Stone kolo mwana dobe dobe oyo kolo mwana tiki yo. Ozomona mababe ya Didi. Eh Didi. Didi Stone ozomona mababe yo ozokanisa okoka soki ozobundisa tata na yo ozobundisa Koffi Olomide osali makita obundisaka Koffi obundisaka tata na yo eh? Nga mpe nobaka Koffi azalaka ndoki ko eh? Ndeko nayoki kokoka témoignage moko babi Koffi azalaka grand chor. Koffi mpenza aloka yo mpenza Didi, chance eza te. Bamaneke lokola yo oyo bafi oyo bazalaka bamaneke lokola yo bazala na bachance Didi, bazwa mibali eh? Eh? Bakutana na mibali ya bien. Didi Stone, Didi Stone ozotula, tala okoki kolela Ridi Lumbe. Ridi Lumbe abeti yo mai eh? Ridi Lumbe abeti yo mai. Didi, di, tala bozala nazongisa na audio ndenge ozolela Ridi Lumbe naye te so na omona yango susu eh? Ridi Lumbe wana abimaka na basonia wana na bana oyo ya Didie ya dani ya, ya bafamille pembe. Ridi Lumbe asibi yo, adobe yo, okoboya oyo koloma kolomwani aboyi yo, atiki yo na defo, esali yo kizunguzungu, oyoki oyoki zunguluke obi te nakimela kota kolom nakimela kota Ridi Lumbe. Ridi Lumbe abengi so na Kinshasa kuna, adobe yo butu mobimba, atikaki kosundolo na hotel, ozwi yango, ozwi makolo milai lokola girafe, okoki koparvenir ba okoki kotiela Géraldine na se. Géraldine apublie photo na compte na ye kuna na yo. Géraldine azoya Didi Didi, donc yo bato nyonso bafingaka tata na yo okomisa bango bato na yo eh? Eh? Okomisa bango bato na yo ndeti yo oyo nani eh, garçon oza wana na Kinshasa, tala na kiti ya plastique ofandeli ye, oza wana osumbaka na wesa coup direct, oza kofinga bato awa eh? Garçon Kinshasa oza wana nano oza salite, oza salite no wana, ata bic gilette kokata makunza na yo eza meme mpasi, meme mpo osomba ata bic gilette mpo okata meme makunza no na se, oza na moto ya mpasi ndenge ofandi wana kote ozali wana eh? Kote ozali wana oza moto ya mpasi mpena kotala yo boye eh? Oza maboko tala maboko milai lokola chaussette bakamoli nyama mbwa masoko ya mama na yo nyama tufi na yo mbwa nyama mbwa eh? Tala mandefu lokola kibakikandala nyama zoba mbwa eh? Yo Didi sikoyo nalobi eh? Esalako soni te Didi Stone eh? Ozoba mpe ke papa na nga eh? Papa na nga Emilia mama na nga, donc yo nde Koffi Olomide akoma na Cindy eza humiliation mpo na mama na yo. Bongo badaida badaida na, su, na Suraya na bajunior Mpiana bakoloba nini? Humiliation oyo ngai akara JB Mpiana ndoki mpo papa chéri, papa chéri humiliation oyo moto baloba baemilia eza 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 mama nani, eza nani oyo nani eh, eh, mama Amida. Amida mpenza ndenge azalaki na ndako wana, Amida mpenza soko tu Ali ayoka ata JB mpe na sente ata Sandra Lina. Sandra mwasi kitoko eh? Eh? Sandra mwasi kitoko eh? Sandra aza mwasi kitoko. Ofandi mpenza boye oyoka mobali na yo mbanda na yo bazwi yo mbanda mwa ya nsuka, oyebi mpenza okoki kofanda boye odeteste na miroir ya kati ya ndako na yo, ozwi bamiroir nyonso otetiteti yango kaka ndenge Amida aza na vrai chéri, bazwila ye mbanda, bazwila ye mbanda lokola mwana nsuka. Oyebi complexe oyo okokota, hein? Oyebi complexe oyo okokota soki yo omonaka mama na nde bahumilie ye, nde azwa humiliation ya haute niveau. Ebongo sikoyo, soki sikoyo ezalaka Koffi Olomide azwilaka mama na yo alia mbanda lokola mwana nsuka, onga koloba nini? Nga mbanda mwana nsuka na Cindy, nakopréférer kuna naloba ata mobali na ngai alalaka Cindy ke mobali kolala ake kolala mwana nsuka, hein? Modele mwana nsuka yaka nango JB mpe na tala libumu lokola ndikila. Papa chéri akende kotanda makata na ye mpa mwana lokola mwana nsuka wana, omona yango humiliation te. Me mwana wana ya mwana nsuka na eni oyo motema mabe oyo oza yango, Didi Stone, bana wana badaida wana, banani, banani, basuraya wana, mwana nsuka wana afandaka mpa mama na JB Mpiana. Mwana nsuka yaki kolela a JB mpe na botola ye mwana. Basuraya wana na badaida wana, anniversaire pa koko na bango, na ndako ya koko na bango, omona bango bafandi ensemble na mwana wana ya mwana nsuka. Mwana na oyo wana faye bayoka ye kutu soni moko mona bango si namona deya na ndako ya koko na bango na agenti. Soki mwana yango ezala komene, soki agenti, soki agenti, mwana wana bazalaka ensemble na bayaya na ye wana. Ako ji basangisaka bana ne nyonso, hein? Likambo nini? Likambo nini yango bato balobaka? Okomisa Koffi lokola mwasi, okomisa Koffi lokola mobali na yo, okomisa Koffi lokola mobali na yo, hein? Yo, histoire na yo eza kaka ndenge mona badaida ti, hein? Hein, histoire no ezaka lokola na badaida, ezaka nde mona bana JB Mpiana. Koma bana JB Mpiana bakipaka kutu makambo ya tata na bango te, na makambo ya mama na bango etali bango te. Didisoni, oza ndoki. Didi wana misala mabe, walai bilai. Didisoni, oya ndoki, oza na misala mabe. Didi, oza na misala mabe. Na comprendre te ndenge nini okotaka makambo ya tata na yo, olataka makambo ya tata na yo lokola likambo mosusu. Ozwa makambo ya tata na yo na mama na yo, olata yango lokola likambo mosusu. Didi, hein? Olatela yango nini? Makambo ya tata na yo na mama na yo, olatela yango nini, hein? Yo sikoyo nayebaka te mwana oyo au juste e yo nde ozalaka mwasi ya Koffi ou mama na yo alia, mpo mama na yo ayaka te, mama na yo ayaka te. Yo kaka moto okóma koya, okóma na haine moko envers Koffi Olomide comme pas possible. Didi Stone, olukaka nini? Olukaka nini? Tata na yo asiba yo, tata na yo alala yo, Didi Stone, hein? Okóma doki, okóma na haine moko, okóma na rage moko comme pas possible. Ata bayinaka motu boye te, boye te, boye te. Oza mwana liboso te ya star oyo tata na yo ake kosiba mwasi mosusu, atiki mama na yo na ndako. Mama na yo mpe bazwaki ye nde bazwaki. Est-ce yo bosiko mama baminor oloba nde nini, eh? Ye alia Koffi Olomide akata ye na chasse, eh? Koffi Olomide akata alia na chasse. Alia mpe ndenge aza na akuta Koffi na basiti, eh? Yo Didi Stone, mama na yo afandi bambula ebele ebele ebele. Bato ebele kobanda ye kotâtonner ntango bato bazoyoka ke Koffi azala na mwana moko ya mwasi na nkombo ya nani, Aristote, na ya na ye Minu. Bato ebele kobanda koloba te Minu azala mwana Koffi te. Minu afanda silence, Minu afanda silence, Minu atika kodéranger bino te. Didi Stone, bofandaki na reine na bino, borégner, borégner, borégner. Banzembo nyonso Koffi Olomide azangisaka yo te. Dudu, Dudu Saint James, Dudu, Dudu, yo na yo orégner, orégner, orégner. Bofandi na ngwende na bino na mama na bino, grand prêtre mère, borégner, borégner, borégner. Mais Koffi azalaki na bana mosusu. Bana wana, Didi Stone, batia bino panzi likolo te. Bana wana batia bino panzi likolo te. Yo kasi ndenge minu abandaki komona bino na reine, ebanda kosala minu mpasi te. Me baminu wana basali ya mokili na bango. Bana wana bafanda kimia, bafanda na bango na bapasi na bango, bafanda. Minu bakoma lokola baorphelin de père vivant. Ba minou bakoma minou wana, minou akoma lokola orphelin de père vivant na ya na ye Aristote, bakoma lokola ba orphelin de père vivant. Baminou bafanda des années, des années. Mama na bino Alia asali soki 30 ans na Koffi Olomide, asali soki 25 ans na Koffi Olomide, soki 28 ans. Baminou baexistaka lisusu te. Baminou bafanda, baminu bafanda kimia. Nani yo, yo Didi makolo milai, hein? Yo, yo, yo oyebi ndenge bakolaka na ndako ya tata, oyebi ndenge tata akendaka, affection ya tata yo ozwi yango ti bana mosusu bazwi yango te, hein? Affection oyo ozwi, eske baminu bazwi yango? Baminu bazwi yango te, baroki bazwi yango te, baaristosi bazwi yango te, hein, hein? Mbwa sikoyo okomi koyoka pasi, okomi koyoka jalousie. Ozwi, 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 ozwi minu, ozoka kofinga minu na Instagram, cafard. Ozoka kofinga ndeko na yo, cafard. Ozofinga minu kaka ta moke boye. Minu arécupéré tata na ye, hein? Arécupéré tata na ye kaka sikoyo. Minu aye korécupérer mpe mwa affection mokie, afanda ata na tata na ye mwa mikolo ya mokie etikali. Oyoki keto, yo ozali kolinga kaka yo. Tala kaka bana ebele na bakóma ba orphelin de père vivant, bamonaka tata na bango na tele, bayokaka mabanga nyonso Koffi abwaka kaka kaka ya bino misato, kaka bino misato, bino wana misato wana, bana Lia na mama na bino. Jamais Koffi mabanga ya minu. Minu aza libanga ya wolo wolo, babwakaka su ye te. Roki kutu bosana, bino bozalaki na reine ti, hein? Mama na yo azalaki na reine. Bamama, bamama, bamama na minu wana, bango mpe balongwa na mabala ti. Est-ce yo omoni mama na minu ntango mama, ntango yo mama na minu alongwe libala, est-ce ntango Alia akomai na mama ya bino, est-ce bomonaki bamama na minu babimaki, babimaki osoti batindaki bana bango minu akomisa Lia mbanda na ye? Bana na bagarde silence. Koffi eza bana ebele oyo mpe bakobima mpe bandi kofinga Alia, mais baa na éducation, hein? Na comprendaka te, yo mwana obotami na Poto, hein? Eza te kofandi na Kinshasa, oyaka kaka bavacance mpo mama ya bino alingani Poto, alingani Afrique te. Oza mwana oyo obotami na Poto, mais oza makambo mabe. Bana biso ya Poto bakipa makambo na biso te, bakipaka te, hein? Hein? Marie José masoko na yo oyoki mbwa nyama kizengi bolole nyama, hein? Alia, soki ozala na posa Koffi Olomide, ke koluka mobali na yo, bosola na ndenge na bino. Na mpe sûr te Koffi akozongela osusu na sûr te, hein? Mpo makambo osalaka elakisaka ke oza na haine, olakisaka ke ozalaka nano na posa mobali. Posa mobali esila yo te, posa mobali esila yo te. Yango na naoyebisa bino, soki omoni ke oza baproblème na mobali na yo, mwana afandisi yo, mama boya, papa boya, papa eza mpe na babasi ba, ba ebele boza bongo. Omona posa mobali no eza na motema, ozoboya mobali mpo na soni ya bato. Bato ebele baboya, boboya basi na bino, boboya mibali na bino mpona soni ya bato. Bomona neti fille oyo mwasi soki mbanda ya Lise acomprendre deya makambo abi a ah, na Poto awa mibali bazalaka mpasi. Naa na mwa kizengi na ngai oyo ataki kolalala basi mabe nde maladi. Kizengi na ngai oyo soki akei azongaka kaka awa. Mbanda Lise wana ya Amerike, bobenge zoba, tika garçon oyo akenda kolalala basi. Mwa mwasi wana atingami kaka na mobali ne wana, akenda kolalala basi par-ci par-là, parce que abona ye ayebi ke jo ata akei aéroport akozonga kaka ngai nde na madame. Basi ebele bazalaka bongo, atingami kaka na titre na ye. Mobali kende no kobaluka-baluka, okozonga kaka awa. Mais basi mosusu oza na amour ya mobali, nalingi yo te, kende obengani mobali mpo bato bamona ke yo olinga buzoba te. Oza grande dame, oza femme de valeur, olinga buzoba te, obengani mobali mpo na mwasi, mpo na miso ya bato. Mais ntango ozobengana na posa nde eza na motema. Donc soki oyebi koza posa, mwa amour moko eza posa mobali na yo, kobengana te. Kobengana te. Hein? Kobengana te. Ozobengana mobali posa esili tozo eza ba genre lokwa Alia ayokaka mwana na ye Didit. O oh, mama, papa emiliaka yo heure nyonso, papa azoki emilie yo eh, Alia pa mitali boye. Alia, eh mo biso ozoboya mobali otali pe non agite. Eh? Otali pe non agite Alia. Eh? Ali ozoboya ozoboya Koffi Olomide na ba 50 soki ba cinquantaine Ali okota ba 60 osupporte Koffi Olomide bouti nzela molai Alia ere okuta ye mosusu ba Didison bakoli oyo mosusu na mwana mineur te na ndako onga kofanda na mobali na yo bozoyunga na yunga na Koffi Olomide par-ci par-là mpo yo oyoka olobaka oyoka kotangisa bana mpo tofandeli bana bana si bandi okola outi mosika omesala deya Koffi afinaka afinaka badanse mobali na yo amesala kolalala basi eza mibali mosusu mpe amesala deya koko eh, donc nzoto ezosala ya kimobali amoni ke mare ya palais aza awa te, mare aza na poto. Tala nanu nani ya kilométrage, tala distance mama Lia yo na France. Sikoyo vie soki ayoki mampuya ake kobwaka wapi? Eh mama Lia, eh sikoyo yo oza na France mama Lia, sikoyo soki vie ayoki mampuya vie ake kobwaka wapi? Oli sikoyo vie ake kobwaka wapi? Eh mama Lia, yebisa biso ti eh vie akanga akanga basantima ko vie akanga basantima ti mibali mosuku bozali na ndako oza kaka na baperiode na oza na regle kutu ake koluka ake koluka makangu libanda adobe ayebi ke mosusu yo na regle kopesa te ake koluka motu libanda adobe eh? Ake koluka motu libanda adobe eh? Ebongo sikoyo yo mama Lia ofandano na poto bapesi mobali interdiction, bapesi mobali interdiction, mobali aza na interdiction, mobali akokota akokota mobali akoki kokota nini te, akoki kokota nini France te, yo ofandi na poto mama Lia, sikoyo olingi nini eh? Ale yo na mwana na yo bosangani bo bokoti diabo bosangani bo boboma Koffi Olomide eh? Bosangani na mwana boboma Koffi Olomide, mwana na wana azwa, azwa makolo, makolo milai lokwa girafe Didi Stone eh? Didi ozwi makolo ololukaka vino ere yango Didi Stone lukaka vino mwana luka vino mama eh? Nadine merci beaucoup Didi ere yango nakoso te eh? Didi luka vi na yo, luka vi na yo omoni esika kende kotuna natalaka banini baémission bastar ebele, bastar américain, bastar ebele wana ya France, bastar ebele omona bastar wana kistarmania na Didison esilaka. Profite mama hein? Profite et puis mibala bacongolais Didistone mibala bacongolais ba, nde baza na omoni mibala bacongolais omoni kolomwani kolomwani ndenge aza wana omoni kolomwani kolomwani aza joueur me baparent na ye baza banani ba, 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 baza baza banani ba, baafricain toloba nini toza babantu Didi no nzoto ata ba baaméricain osolaka na bariana na babeyonce keye koluka ata noir américain na yo kende ata kota baaméricain luka ata français moko luka mibali na yo kuna omoi na monde wana oza Didi eh? Na damso eh? Didi Stone omoni na, mbo, na, na, na monde wana oza baninga baprofitelaka yango na okoso te peti na eh? Profite na monde wana oza ere ozomata talon Didi profite ere oyo eh, ma Sylvie Mode bonsoir. Profite kanga mwa milliardaire na yo kanga mwa mutu na bien Didi kanga mutu na yo yo zoka soko ozo kokumisa ozo kokumisa tata ba warrior ozo kokumisa Farira ozo kosala haine. Na place oprofite, ozali kutu mwana moko ko makambo ya Koffi Olomide na Cindy Le Cœur etalaka yo te mama, hein? Makambo ya Koffi Olomide na Cindy etali yo te mwana, etali yo te, etali yo te, etali yo te ata moke, etali yo te. Oza tellement zoba zoba. Na biso kutu ba bledar, biso tobotami na poto te, kasi ntango toye poto na kimokolo tozoluka eloko nini biso tolingi, hein? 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 Tozoluka eloko nini oyo biso tolingi, eloko nini biso tolingi, hein? Hein? Ozomona oye na yo, oye na yo, oza, obota, oza mwana obotami na poto na nga. Omoni, le plupart ya bana oyo babotami na poto ya bazalaka na haine te, eh, oyo haine oyo didition aza nango, eh. Bana oyo babotami awa na poto bakipaka makambo na biso te. Nazo comprendre Didistone te. Didistone aza kaka place ya bamama mibimba. Amona mama na ye na mama Eliane Nitu akei, amona mama na ye boye ya bandroit ya nani ya tente de tente. Clepe Lembila, Clepe Lembila, ndoki, monoko soi soi. Clepe Lembila, eh? Clepe Lembila, zoba zoba tata, Yo Didi, Didi Stone, omoni tente de tente na bino wana, tonton de tonton na bino wana, aza libumu nie na nie. Clepe Lembila, hein? Clepe Lembila, opesa nga kanda mo. Clepe Lembila, oza wana monoko soi soi, soki azoloba basoi ezopumbwe, hein? Botala Clepe Lembila, bavideo na ye, soki ozoba bazobeta mbula. Clepe Lembila, mbula ezobeta, monoko soi soi. Clepe Lembila, monoko masebe, hein? Clepe Lembila, akoma nyonso pembe pembe, makunza pembe. Clepe Lembila, nyonso pembe pembe, zoba zoba, nzela masoko etondi nyonso pembe pembe, fufu na fufu. Clepe Lembila, kizengi ya tata, zoba zoba. Clepe Lembila, yo Clepe Lembila, yo modeli oyo otindaka Didison na ye komanke tata na ye. Clepe Lembila, pourquoi bimisaka bana o te, hein? Hein, Clepe Lembila, hein? Ye Juju Bio ngamo, hein? Nakoyela mpe mission ya bato oyo boza kojuge baptême oyo Juju ya Jiji auti kozwa. Boza kojuge surtout yo Patrik, yo pede, yo pede Patrik, nzela lisoko efungwama. Patrik, bademo na ye baza kose manifeste. Patrik, banda amoni ye Jiji abongoli motema. Patrik akomi na haine moko. Patrik, Patrik, luka Nzambe. Bino nyonso botelemeli moto azwi batema le, bokumisa Nzambe, boba Nzambe aza malamu. Bozoloba nini ke boza koluka kaka moye bokritike moto auti kozwa baptême? Boza kokritike na baptême ya motu. En tout cas, communauté toza pene na bandoki mpenza, bademo. Nakoyela na ngai bino lobi, nakoyela bino nyonso oyo oyo ye juge kosala. Pour le moment, tokumisela yango kaka Nzambe. Oyo balobaka Nzambe aza te, Nzambe azali. Moto azwi baptême, bozokritike ye o oh, asali makiona na Walesa. Makiona ya nini? Oyo eza sujet te na koya. Bandoki, mama Elikia, bandoki yango na makambo. So omona mutu, mutu abongoli motema, boza kaka kodute na mutu. Bafu babenga nini? Bafu bacommentaire mabe, bacommentaire mabe. Oli bozwaka, bozwaka ndeko na bino, bolendisaka ye. En tout cas, courage, courage Juju Bio, courage, Nzambe azali, courage, hein? Bolendisaka mutu, me boza, boza na haine moko, bokritikaka esika critique eza te, hein? Boyoka na bacritique esika, esika même critique eza te, boyoka kokritike. Oyo eza sujet te, me nakoya, hein? Tozongela makolo girafe, hein? Mwana oyo Didistone, mwana oyo, mwana oyo etula nzombo, hein? Place ye azali, soki otuni bana mosusu, bana mosusu ya baekolo mosusu, bavi na bango eza ndenge moko te na ye. Bavi na bango eza ndenge moko te na ye. Bavi na bango eza ndenge moko te na ye Didi. Bana ya poto, Didi Stone, aokoso te. Bana poto bakipa makambo na biso te. Bakipa ata nga nde na awa so bana bazalaki ya olamuka ayebisa nga mama ozosala makelele. Bana poto bakipa makambo na biso te. Nazo comprendre te Didi Stone oza na carrière na yo eh Didi Stone ozi ozi mosana kolataka makambo ya tata na yo na mama na yo eh eh oza kolataka makambo ya tata na yo na mama na yo. Oyoka très bien Fally aloba yango, Fally aloba yango clairement. Fally aloba ye ndenge aza na ye te bana na ye, donc soki akangela bana ne kanda, bana na ye bakendaka kosangana na bato na binemi na ye na bato oyo balingaka ye te. Mais comment se fait-il yo Didi Stone okozala na kanda tata na yo Didi, mais li koloba te ke eh? Eh? Mama Mapasa olobi etali yo na nini? Mama Mapasa masoko na yo tala mabundi lokola moto abela maladi ya beri beri tufi na yo nyama oya kotuna nga ndenge nga nalongoli masoko na nga na ye na ndako na yo na ye na ye kofandela yo na kati ya yo moto olongoli masoko na yo olongoli na misapi no lokola bantsombi oyo kokoma na kati ya live na nga libolo na yo mama mapasa oyoki tufi na yo awa okoleka te mama mapasa awa eza eglise te ngai nafingaka nafingaka mpenza kosakana ngai te oyoki libolo na yo mama mapasa aya kotuna ngai mpe etali yo na nini etali ngai na kona ndamba kanai oyoki mama mapasa libolo na yo tufi na yo awa okoleka te mbwa nyama omeki na kofingo mpenza bien ngai na reputation obatela te tufi na yo nyama atina ngai mpe etali yo na nini etali ngai na nko ye fali wana eh? Aloba ye ndenge aza na alingaka te bana na ye bakende kosasocie na bato oyo balingaka ye te. Bongo sikoyo ye akangama na Didi pwani eh? Akangama na Didi mpo na nini? Azalaki mutu moko abendaka nzoto na Didi Stone, abendaka nzoto na Didi mpo ya ye ndenge aza na alingaka, alingaka te bana na ye. Ayoka kutu leson baleson ndi kaka oyo soit disant bana na ye bakangamaka na bato oyo bato balingi baboma ye, bato wana balingi baboma nini? Koffi na Ferre Gola. Jamais bomona, bomona meme Koffi Olomide ake kotia j'aime na Instagram ya, ya mwana na ye, ya mwana na Keina. Koffi akendaka te. Koffi Olomide akendaka te. O Koffi Olomide ake koyeme. Koffi akende koyeme, ake kotia ba j'aime meme na photo ya, ya bana na ye na Instagram. Koffi aza papa, Koffi ayebi ke ah ata nake koyeme mpo bana wana bazoloka bakoko ya Koffi Olomide. Koffi Olomide peut-être akoki kosala yango par amour. Ah naza koko, bana baza bakoko na nga, namoni kobotama Keina baza bakoko na nga. Mais Koffi lokola bokanga ye ndoki, bomonaka nyonso oyo vie asalaka ezalaka mabe. Mais yo, yo Fally osalaka yango, okendaka, okendaka, obanda kokende Instagram ya Didi Stone ere wana yo na Koffi ebelaka te na Koffi Olomide okendaka kokomela Didi banini ba, ba message kokoma te. Comment se fait yo olingaka te na bana na yo, mais oyoke pa mwana ennemi na yo esopaka yo ti esopaka yo. Ferre Gola akoki kosala yango te. Yo so omona deya ba Ferre Gola bake koluka bana na Instagram ozo bake kotia ta ba j'aime, bakendaka te, bakoki kosala yango te mpo yo oza motema mabe, mpo olakisaka mpena haine na yo, mpena olakisa yango na miso ya bato, miso ya bato. Oza motema mabe yo tata oyo hein? Yo mwana oyo na miniti oyo luka ata libala, luka mobali na yo, luka mutu na yo. Oza makolo milai, ozomona ko oza mwana moke yo Didi Stone. Oya so mwana moke te, oya so ozali na 25 soki 26 a Didi, oya mwana moke te Didi Stone, okoyi mokolo mama mapeka wana, mapeka mapeka wana, oza nzoto makasi lokola mwana mobali oyo ko basoda akada ya Didi Stone. Tala masoko ekemba hein? Oza lisoko ekemba Didi Stone, soki olati tala nzela lisoko molai hein? Oza nzela lisoko molai, oza soki olati wana nzoto lokola mobali, ololuka vie na yo hein? Oza elongi wana soki otie elongi ya ene, oza tala elongi lokola mokuwa lisoko nyama, elongi makasi lokola mokuwa lisoko Oza na haine moko comme pas possible, haine moko comme pas possible. Cindy sikoyo akomi na Koffi na nkona ndamba kanai, et puis mama ya bino afanda na poto kuna. Koffi Olomide mutu na Cindy basalaka mbongo. Ata nga so nazalaki Koffi ko so nazalaki Cindy nakosiba Koffi. Nakosiba ye, nakosiba ye. Babi, moto nyonso aliaka esika aliaka, moto aliaka esika osalaka na cuisine, okolia na cuisine. Cindy asibaka Kofi na nkona ndamba kanai. Ali afandaka na Cindy, ake koyemba, bake batamboli, batamboli. Cindy azolia lisango, azoyemba na micro, azwela yango lifuti te, azwela yango lifuti te, eh? Cindy soki ayembi, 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 ale yembi. Eliya wana afandi na France kuna, afandi kuna. Aye mobali, ntango ake vacances kuna, ake kokota Chanel, ake kokota Louis Vuitton. Ako ebongo ngai nayemba na micro, nasiba te. Cindy akozala na Koffi Olomide na nko. Aza mpe jeune fille ya liboso te ake kozala na mobali ya mokolo. Esi ekoma, bafille ebele baza bazobala bakokoci ya mindele. Bofinga Cindy ke okoki kozwa mobali ya mokolo. Ebongo sikoyo bino bozala na bozala na complexe ti soki mwana mwasi ya africaine akoki kobala, bomona yango ezala normal ti, hein? Bafille ebele awa baafricaine bazoki kobala bakoko ya mindele. Bomona yango, botiela bango bajemi ti. Bafille ya baafricain soki akoki kobala koko ya mondele, omona koko, botiela bango bajemi ti. Mais so sikoyo mwana africain akoki kobala mokolo ya africaine, o oh, abomination, okobala mobala mokolo. Botala bacouple beyelekaka na TikTok, koko ya mindele awa, bakoko ya mindele, koko mpenza, koko dikoko. Kofi azomona na jeune. Bolobelaka yango, bolobelaka yango. Kofi akofanda, akofanda na Cindy, akofanda na Cindy. Ali asala wapi? Ali ya mpiaka ezobeta ye. Ali abatela ba Louis Vuitton Kofi asombela yo, batela biloko Kofi asombela yo. Okozwaka su mobali akosombelaka ni Chanel ya sika, okozwaka mobali akokota su Louis Vuitton te. Kaka mwana wana makolo girafe. Ali ata osibami, ata odobame, ngai kaza ndenge oboya Kofi kotya mweti. Bayeyaki ake bakonzi wana nyonso wana bana gouvernement, bana basi na bango bakokende epai te. Mobali akosiba ya komona na lia me bazwa batya na première position. Yango nayesa na bapesa bino conseil gratuit: batalaka age ya koboya mobali, age ya kobengana mobali. Bengana mobali ntango bolingani, boza na bajeune. Omonaka mobali oyo tosali kaka mosusu 5 ans de mariage, ezosimba te, obengani, akei. So da osala daya 30 ans na mobali, bacouple wana ewumeli si 30 ans, bosali 20 ans na mobali, mama supporte kobengana ye te. Ntango obengana, esi eleki, okotula, okoperdre même. Comment se fait yo ofandi na mobali 20 ans, ofandi na mobali 30 ans, oza kobengana mobali, oza kobengana mobali? Omoi te kozoperdre. Obenga mobali oyo bosali 25 ans, mobali oyo bosali 30 ans, obengana ye. Ntango obengana, esi eleki ti. Ntango ya kobengana se eza expiré.